Voilà. Allocation familiale. Papa ya bato sili sa mayele pe lokumu ya basi. Oyokisi famina yo soni mokolo ba ya kakokwela yo. Popo mobali okeyi kolinga oya sila soni na poto. Soni ekangi nga na nzoto na panzi pasi ya bana. Isa. Na mwasi soki eleki ebebisaka kitoko bakulutu bapesa mateya eloko te basara nkrisu bayaka kosambela yo kaka se pamba naboya nanga kobala mama po te na divorce naza nanga na mbongo te ya kofuta pension alimentaire oyo soni osali ebele ya bana toboti. Bolingo mama lelo ekomande ya mbongo ndako mobola na futa yo nini mokanda mokanda te nakosala bonye epite oyo napesi yo eza bomengo mingi viza kosi mokumba nanga sanza misato bandi ba demarche ntango bakomi kofuta yo nga nakomi moto mabe. Mettez la guitare acoustique go. J'ai des cas de corps. Sony, chic choc. Et ma manakine contact. Wapina monde oyo bampange mwasi soki olingi amipesaka lokola ya solo yango akobanda mokumba ye mindondo ye bandi ye mama mogwena zebre mama ani asielele ilope nanga nasala boni ekoma kofundanga na bambolombolo mama pasi na kati ya motema sente sente beta yoba petrole benze alelio anganga ye mama ye nandimi ye lelo mama moto akosala yo mabe moninga tebomelaka ye anga akode apula ata mwana nga ye mokili epesi nga ta chance te ngai nasala boni mama anga na leli ye paparengo na koko waya melope oyo ezali bongo ya Benz Petrol Tave Katanga na Roger Mayemba Alphonse Okenge Albert Lumbila conseiller à moto. Na Japon, na Canada, bako tuna ntango. Ya boa vida.
Bao A bon frère Kama Zouzi André Bamba Adjeri Zakai Bienvenue La Cool Roguil Otula Lamba André Dlax Chaleur le Congolais.